Siandan. Bomoni ndesika tokobete la vienna biso concert oyo ekosale mawa botala kaka ekosale mawa eza na millennium house. Voilà, le concert est organisé par Bantu Entertainment. Boya et Bélé, Boya et Bélé. Non, beaucoup de monde a ma camionne sur la Bélé. Sans commentaire, tout ça, ma camionne. Après, on m'a dit tout ça, ma casimine, tout ça, les caca et loco, et bonga, tout ça, ma quête, vraiment tout paya qui tribute, c'est na Vienna Bissot, comment, qui est terminé, et voilà ma coche. Na sengi libala, lile lile, na sengi babo tongo yago, oh, oh, oh. Voilà. Wana ya liboso ya kwa mambo ya na Lubumbashi. Voilà. Montre zangate samedi koinda. Yo yo de kozala somo. Ba musicien baza ebele, mbo toza na pasijo. Kutu ba yebi pasijo mokili mobimba. Toza na Gilbert, ba yebi Gilbert mokili mobimba. Kutu leona kakima ye mokombo, tuza na muziki manjaro. Muziki manjaro wana za orkestre mpe tubenga kayo yango inite United Nation. Paske izana ba misie mbele, ba toya Chile bazali, ba toya South Africa bazali, ba Australia mindele bazali, ba Malaysia bazali, sesa. Boya ebele. Kubanga te, oyo za makambo oyo to simbi yango na maboko ke vie ke ste vale na ye awa na Australie na ndenge ya respect. José Tika, yende je t'aime. À travers biso monde mobimba et rendre hommage na King Kester à travers ya biso botala ka oyo zakaka ba nini ba commenter mais ya vrai penza ezo ya boko mona ngola bini wana esa sal to kobeta millennium okay ba musicien ba kobeta wa ba beta kana muziki manjaro ba beta kana sukusu ba Congo ba beta kana orchestre ya basite africain ya Kunjani, omoni na ba Ethiopien ba kosala. E kosala somo. Bon, toza na Nick, aza Australien, toza na Louis, aza moto ya Chili,
Tozana Sophia, ça c'est africain. Tozana Claudia, elle est brésilienne. Tozana Kukwa, ça c'est de Ghana. Tozana Kojo, c'est de Ghana. Tozana Rich, ça c'est australien. Tozana James Baba, australien. Baza Ebeli. Si Joe, pas si Joe, maman Elena, on te va cascasse. Azali, Tozana Kingpin, tu as soukous pas Congo, Azali, Tozana ba Ethiopien, ba kousala ba makambola bango, ya koubina na ba, na ma peka, mouete, et gozala kitoko, musiki manjaro Azali, seki, chineke, nala bolo bate, et gozala Julia ba igwe ya Congo, ba igwe ya Nigeria, ba igwe ya Bruno Bima, ba sala, total ande makambolo simba, kouti commentaire, boya kaka, boya kofifre, boya kofifre.